makambo ya Nzambe aza na esengo susu ya komona bino kutana na bino yambo ite tosila na bino na mbula ezali toza nango 2020 nayebi ete boza ebele oyo bozolanda chaîne na biso oyebi deja tozolobela makambo etali 3e testament. 3e testament tolobaka yango mingi ezali mpona oyo balingi bazongela Nzambe basambela Nzambe na ndenge ya bosolo. Po lelo moto ata moko osambela Nzambe na ndenge ya bosolo aza te. Bato nyonso baosambela Nzambe na ndenge ya lokuta. Lokuta pourquoi? Parce que depuis Satana akotaki na masolo ya makambo ya Nzambe, Nzambe deja abwakisaki moto. Alobaki ke na mokanda ya Genèse 6 so otangi na premier verset okoyoka ndenge Nzambe azodeklare alobi boye: lorsque les hommes eurent recommencé à se multiplier sur la terre, sur la face de la terre, et que leurs filles nées, les fils de Dieu virent que les filles des hommes étaient belles et ils prirent pour femmes parmi toutes celles qu'ils choisiraient. Alors l'Éternel dit, mon esprit ne restera pas toujours dans l'homme, car l'homme n'est que chair, et ses jours seront de 120 ans. Awa Nzambe ayokaki moyen a continuer sukozala na moto ezate parce que tango bana basi babandi ko se multiplier na mabele, po bana basi so ba se multiplier na mabele basalaka ete bakutana na nyoka po ete nyoka apesa bango zemi, po ete zemi wana etrouble bana ya Nzambe o baye kobala bango. Engi koloba nini? Bato ebele lelo basi bakomi batiki oyo ezali volonté ya Nzambe, oyo ezali mokano na Nzambe likolo ya biloko oyo ezobima na terre. Biloko eza terre a terre. Siko terre a terre wana bato basalaki terre a terre ezala na biloko ebele, ezali bato oyo basi komikotisa na makambo ya mabele bakoma basi. Bakoma basi po basi mingi bazalaka na souffle te. Nzambe abimisa basi na mabele. Mabele nini? Oyo ezalaki mutu. Mutu autaki na mabele. Mutu oyo autaki na mabele sans souffle azaka mabele ya pamba. Nzambe nde atiaki souffle na mutu mobali. Mais avant que akoma na souffle azalaki ne mabele. Siko Nzambe akolongola souffle atiki mabele ya pamba. Siko tango atiki mabele ya pamba abimisi mwasi. Mwasi tango abimi abandika koluka biloko ya mabele. Mwasi aluka makabiloko ya likolote. Mwasi musane koluka biloko ya mabele. Pourquoi? Parce que mwasi ezala na souffle te. Yango bana basi so ba se multiplier belé eza pona mabele. Mabele c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire biloko eza terre à terre. Biloko ezali na se kaka bakoki koluka te ba développer makanisi na bango ba matali ko ba mantisa ba ma penser ya Nzambe. Non, bango bazo se limiter kana makambo eza terre à terre. Oh, soki siko basi ba se multiplier na terre na makambo etali terre à terre. Soki kaka moto wa Nzambe akutani na mwasi moko abalani na akokitisa mbala moko terre à terre. Tango kitisa terre à terre, moi susu moto oyo aza mobali amate pa Nzambe ezate atikali na terre à terre. Akubanda ko makambo ya terre à terre. Akubanda kanisa makambo ya terre à terre. Akubanda osama makambo nyonso terre à terre, terre à terre, terre à terre. Or tango osama makambo ya terre à terre, or terre à terre ezali paramimi bato oyo Nzambe apesaki nyoka itumbo biyo kubandaka kolia mabele. Kubanda olia ka biloko ya terre à terre. Siko bato nyonso baza terre à terre, baza ko babele ya nyoka. Baza babile ya nyoka, nyoka za na possibilité kolia bango facilement puisque ezali etumbu Nzambe apesa bango. Bango bakozala kaka front courbé kotala ka mabele. Yango moni Nzambe tango ayebisi tango Caïn na Abel bazo pesa offrande. Tango Caïn apesaki biloko ya mabele, Nzambe aboyaki yango, agréaki yango te puisque ayebi ki mabele eza parmi bato bazo salela nyoka. Parmi bato balingi nyoka mingi, balingi makambo ya nyoka, balingi lokuta, balingi mensonge. Bato balingi mensonge, balingaka makambo ya mabele po batambola nyoka. Balinga te kotombola miso likolo po ete batala makambo ya Nzambe oyo eza na droiture, oyo eza na justice, oyo eza na logique na vérité, balinga ngo te.
Chiko na meni chotango tozolo makambo ya Nzambe bana ya Nzambe bele basi babali basi. Babali basi nini bao bazola kisa bao makambo ya terre. Et puis esprit ya Nzambe mbala moko il faut elongo. Soko bandika makambo ya terre. Makambo ya Nzambe otangi Bible olobi makambo ya terre. Otangi Bible olobi makambo na mboka, makambo na bino, makambo ya kutime, makambo ya kisi, makambo ya nganga, ndenge koyeba kolamba savon, ndenge koyeba kolamba yaou. Ozotangela Bible bato bayeba kolamba yaou baninga mikati na nkolo. Otanga Bible po olakisa bato ndenge kolamba yaou. Otanga Bible po olakisa bato ndenge basalaka pomade. Ndenge okosala solution po osala mayonnaise. Ozwi pe verset biblique obandi kotia yango na kati ya makambo oyo bandeko balinga mikati na nkolo terre. Nzambe siko atala bi non, mon esprit ne restera pas sur l'homme avec ces méthodes ici, avec façon ya koenseigner boy. Otangi Bible olakisa bato lenge nini bakobala. Otangi Bible bato ndenge bakobota, ndenge bakokende kozwa musala, ndenge bakovoyager nyonso ka Bible ka nde ezobimisa biso na kati ya biloko wana. Yango moni lelo Nzambe azotala alobi non, nyoka moto azorenye. Nyoka moto azozwa vraiment possession na basi na ye na bana na ye. Ba descendant ya Caïn baze bele bo bazotala makambo kaka terre so balimba pesa offrande bakopesa ka biloko ya mabele, biloko ya mabele. Nzambe alobi ngai na koagree yango te. Yango wana omoni lelo lokuta wana ememi bato mingi na kati ya généalogie ya Caïn po babengi ye fils du malin. Malin musala na eza nini? Mukanda ya Matthieu 5 verset 37 elobi boye. Matthieu 5 37 elobi boye. Nazotanga ngo na kombo na discussion pe tanga kuna place ozali. 37. Que votre parole soit oui, non, sans qu'on ajoute vient du malin. Oui, eza par rapport na batoyo bazotala likolo. Non, par rapport bato bazotala na se. Tango yo zoba oui, otaleli Nzambe. Olobi non, otaleli na se, ebake ozakaka mwana ya malin. Ezengeli ezala oui, c'est-à-dire otomboli miso likolo. Po otomboli miso likolo okomona mwana mpate. Soko kitisi miso na se okomona mwana ya malin oyo ezali Caïn. Malin nani? Nyoka. O nyoka Nzambe tout d'abord soki ameki komata likolo Nzambe akitisaka na se. Abaka yo awa na likolo kozala te. Alinga mikati na nkolo. Ata nyoka alingi azwa trône alobi ngai nde na kofanda na trône. Nzambe abi non. Eza na ba verset biblique na kotangela bino place nyoka Nzambe azobenga na nyoka. Po babengi diable Satan. Obi yo place na eza na se. Ozwa pensée na yo to tiango ekoma pensée na ngai. Nzambe pensée na ngai eza ya yo te ya terre. Ya ukanisaka makambo ya terre. Otangi Bible obi makambo ya buzoba. Nzambe alobi nga makanisi na ngai eza kuna te eza totanga ngo. Ézéchiel 28. Alinga mikati na nkolo. Tosi na ta kosakana na makambo ya Nzambe te. Ézéchiel 28. Azotanga ngo. Na verset 2. Fils de l'homme, dis au prince de Tyr, ainsi par le Seigneur l'Éternel, ton cœur s'est élevé et tu as dit, je suis Dieu. Mon thème est la cambatere, te bateau baza makambatere, te bateau ba makamba busoba makambazam, bateau baza ko ba makambo eza makambo ya biso bateau makamba koyeba na makambo ya bilamba ba nini na évangile ozote bateau pona place makondenga ko bilamba. Qualité ya bilamba, il faut la ta mosi ala ta liputa o basala ngona soteski, yo papa la ta veste utina poto. Non. Fils de l'homme, dis au prince de Tyr, ainsi par le Seigneur l'Éternel, ton cœur s'est élevé et tu as dit, je suis Dieu, je suis assis sur le siège de Dieu, au sein des mers. Toi, tu es un homme et non Dieu, et tu prends ta volonté pour la volonté de Dieu. Voici, tu es plus sage que Daniel. Rien de secret n'est caché pour toi. Par ta sagesse et par ton intelligence, tu t'es acquis des richesses. Tu as amassé de l'or et de l'argent dans tes trésors. Par ta grande sagesse et par ton commerce, tu as accru
tes richesses et par tes richesses ton cœur s'est élevé. Obandi sikoyo kolobake ngai pe na nzambe makambo na pe za nzambe makambo so ba terre za pa nzambe eza pika nzambe. C'est pourquoi ainsi par l'Éternel parce que tu prends ta volonté pour la volonté de Dieu. Voici, je te ferai venir contre toi des étrangers les plus violents d'entre les peuples et ils te tireront l'épée contre ton éclatante sagesse et ils sueront ta beauté et ils te précipiteront dans la fossé. En kitsonase na libulu kuna kisao ke makambo zo bana za makambo ya libulu za makambo ya lokuta akutie yo na kati ya libulu munene na se akokitisa yo et tu mourras comme ceux qui tombent percés des coups au milieu des mers en face de ton métrier. Diras-tu, je suis Dieu. Tu seras homme et non Dieu sous la main de celui qui te tuera. So ba penser non so ana eza bokanso na nzambe za makansi nzambe saka maluba nzambe saka nzambe abi non nzambe be ko ba te yo nzambe to ko sande mutu bani za makambo abatu pona ko tindika ka ko te abatu po makambo nyo so ana ko saba yahu na ba verset biblique ko kolamba mateka ngolamba bleban il faut sala boyo tangi verset biblique ngoto ngailamba utangi verset biblique makambo a terre alinga mikati na nkolo. Mon esprit ne restera pas sur l'homme puisque l'homme n'est que chair. Tu mourras de la mort des incirconcis par la main des étrangers. Quand moi je parle, dit le Seigneur l'Éternel. La parole de l'Éternel me fit adresser à ce mon fils de l'homme. Prononce une complète sur le roi de Tyr. Tu lui diras ainsi par le Seigneur l'Éternel. Tu mettais les sceaux. Moi, Zamba pese mayele wana oli amema yango na koluka kotosa o bana nzambe bazalaka ndenge bana nzambe bafanda ya zwindi azwi basi ya mokele abali na bango asali na bango alliance de asali nini aboti bagere akomi siko mutu mangongi na biloko ya yebi wana nzambe apesi mutu mayele mingi akotanga classe kwa zwi classe wana komisi ya makambo ya nzambe alinga mikati na nkolo ya moni tozolo bila bino na makambo ya nzambe o tozolo bana 3e testament nzambe alingi su blague te na liloba na ye alingi su te mutu akosele makambo te alingi su mutu ya kosala aventure na maloba na ye te soko osalika aventure ofande na yo eza ya mabele akoboya yango ndenge aboya ya Kain apesa ye biloko mabe te apesa ka biloko mabele c'est-à-dire kwa azosala mosala ya nzambe olia koofrir olia kopesa offrande eloko oyo eza na mafuta eloko eza na parfum a bonne odeur oyo ezali agneau ya nzambe oyo ezali boyebi bwanya ya nzambe bososoli oyo ezosala ke bato bayeba nzambe babanga nzambe non yango wana ozomoni tozoloba lelo biso nyonso tozongela nzambe na 3e testament parce que soki tozongi na 3e testament te moto ata moko te akokota na bokonzi ya nzambe bato nyonso bakotikala kaka kosala makambo ya mokili mpe eza makambo ya nzambe te balinga mikati na nkolo makambo ya mokili ekofaire vivre motu royaume ya nzambe te yango wana osenga na bino bato bolanda biso na chaîne na bino bosabone ebele bopusana bosabone boyoka makambo oyo botosa yango bovivre yango eza makambo ekoleka te eza histoire te oyo ezalaka nde ezali mpe ekozala nzambe achangeaka te Jésus-Christ il est le même hier aujourd'hui éternellement tozopesa bino loba ya éternité esengeli kaka botosa mpo so botosi nde bokozwa mbano nango me so boboyi kotosa mibeko ya nzambe. Deutéronome 28, premier verset. Deutéronome 28, premier verset. Et le Bible. Si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Moi, ce que obéir, des hommes ont sa supériorité. Mais on dit qu'obéir, on dit qu'obéir commandement, on dit qu'obéir na lobote, on dit qu'à cause de la monde on dit tambula on kana nenge ignorance. Or nzambe azolinga mutu sengeli sani a obéir na commandement ya nzambe. Nzambe tango azosenga
makambo na ye esengeli bana ya nzambe batikala na nzambe baya kobalabala basi ya mokili te engi kobani te engi kobani kobalabala biloko ezangi ntina biloko ya pamba pumbulu. Luc 20 verset 31. Luc 20 33. Azotanga wana kombo na Yesu Kristo yo po tanga ngo. Luc 20 33 elobi nini? Na otanga wana kombo na Yesu Kristo. À la résurrection d'entre eux sera à la résurrection duquel d'entre eux sera-t-elle donc la femme, car les 7 l'ont eu pour femme. Nakosekwa nani nakati na bango 7 akozwa mwasi eza problème ya basi kobala bala basi eza mutu moko azalaki na mwasi na ya kufi mobali ajusu abali so mwasi po makambo kobala bala basi oyo ebandaki na Genèse 6 mwasi bana nzambe bayeba kiti babali basi bazobota te mwana zate les second et le troisième épousera la veuve et en fit de même de 7 qui mourit sans laisser les enfants. Bakufi sans que batika nani bana toujours bana eza mambweni te bana eza fiston te bana ezali rejeté bana eza ba œuvre ba pratique puisque chaque sagesse eza na œuvre nango eza na pratique nango ba fruit nango oyo esengeli bato bamona siko okokozala oza mwana nzambe obali mwasi baoyo balingi biloko ya pumbulu baza na souffle te basi bazaka na souffle te o souffle ya nzambe nde pesaka intelligence. Job 32:8. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit, le souffle du tout, c'est ça qui donne l'intelligence. Mais dans la femme, il n'y a pas de souffle. Si vous bateau bazanga souffle, bazingi mingi kozala parmi basi oyo balinga toujours bazwa mibali nini bana ya nzambe makambo ya bonzambe balobela makambo ya nzambe misiko komona tango yo ozana makambo ya nzambe osungami na mwasi oyo azana souffle te makambo ya nzambe te sagesse oyo yebi nzambe te okosituka boye mobali mais mwana akozala te bafui ya nzambe komona na te par rapport na bonzambe po soko sangani na sagesse wana damba sagesse oyo makambo ya terre à terre makambo ya yeba kolamba yau ndenge ko préparer mesa ya mobali ndenge nini bayambaka mobali otangi bible ozolo makambo wana fruit ya nzambe na biloko wana na kati ya sagesse ya terre à terre ba biloko ya passagère ba biloko ya vanité fruit ya nzambe komona na te siko ndenge komona na te nde awa siko bazo expliquer mwasi moko azalaki veve azwaki na mobali azwi mobali oyo mobali ba mibali kande bakufaka ye mwasi akufaka te mais moi c'est kufa te 7e mobali akufi or ba chiffre 7 eza chiffre ya repos basi ba mibali nyonso bazwi babotisi mwana te même repos yo bakoti wana eza repos te parce que ba fruit eza te po il faut muto se reposer fruit na ye elandala ye fruit misala na elandela ye misala na ye abosanto elanda ye abika malgré apemaki metala misala yango apemaki na buzoba apemaki na kotea bolokuta apemaki na mais total quand même atiki mwana atiki misala atiki pratique pour Bible lobi celui qui a le fils a la vie celui qui n'a pas le fils n'a pas la vie mais bango batika li kotika ata mwana te batika li kotika fruit parce que bazalaki kubala basi bazobala ba sagesse ya buzoba kosala ba makambo nzambe na sagesse ya ko traiter ndenge nini boko kolamba savon buzu Bible boko ko décortiquer Bible ndenge kolamba savon sagesse ya terre à terre ya Caïn ba offrande ya Caïn azopesa biloko mabele donc siko balo to histoire yango te siko ba memi biso na mukanda babi les second et le troisième épousera la veuve et elle fit de même de 7 qui mourirent sans laisser les enfants enfin la femme est mourue aussi moi c'est pas kufa puisque sagesse wana pe kokufa makambo wana ya kosala ba nini ba ekosila ngala ezesu na ngala te façon mama moko bo mama mutu pe bayi babiloko wana bayi ma église akende so église parce que asa lembi tout ta pour la kise bible makamba savon yepe masume si la rate azo saka buzoba akende voyage ma be buzoba kuna na voyage akende sala makambo boye zo simba te yepe kuna kaka kindumpa ni nyonso ako bayi pe ko sambela na sa gestion ne bosco ba bible enfin la femme est morue aussi à la résurrection duquel d'entre eux sera-t-elle donc la femme car les 7 l'ont eu pour femme. Jésus répondit,
Les enfants de ce siècle prennent des femmes et des maris. Mais ceux qui seront trouvés dignes d'avoir part au siècle à venir et à la résurrection des morts ne prendront ni femme ni mari. Si vous avez expérience, vous ya télévision mais babi baoyo bakozwa basite basini ba mama maputa ça veut dire bale kozala susute or ba mama nano bazana babali nano te baboti bazuzela mabala mais awa bible yobi bao bakosekwa bakozala jamais na kozwa basi mwasi akozwa mobali te mobali pa kozwa mwasi te, c'est-à-dire makambo ya buzoba wana soki yo bimina ko na liwa wana na ebembe ya babiloko zanga vi wana soki comprendre osekwi okolinga susu kozongela biloko wana te. Car ils ne mourront plus, car ils ne pourront plus mourir parce qu'ils seront semblables aux anges et qu'ils seront fils de Dieu, étant fils de la résurrection. Au moins, si on a Genèse 6. Ça veut dire bazongi subana nzambe bakomi susu osekwa baboyi makambo wana bazoko sai su makambo wana te po basi basekwi babemi na kote akunda kote vie ezate makambo wana nyonso ya ko makambo nzambe na babiloko ya blague ko blague na makambo nzambe na makambo ya soba bakozai su kuna te po bakomi kosekwa ngala biloko wana nzambe ko bibembe bisika bibembe za vie za wana te po vie c'est que Jésus a ça na biloko wana te. Oui, bako participer na kati ya résurrection bako kote suna babiloko wana te. Apocalypse 14 verset 5. Apocalypse 14 5. Robini. Et dans leur bouche il ne se pas trouvé des mensonges car ils sont irrépréhensibles. Ce sont ceux qui ne se sont pas souillés avec des femmes. Ce sont ceux qui ne se sont pas souillés avec des femmes. Bayembaka kantiki ya sika, bayembaka loyembo ya sika, basalaka makambo ya sika, bakreaka nouvelle cieux na nouvelle terre ya sika na bonzambe. Ba ange wana soki bandi bazonga bakozonga il faut bayemba loyembo ya sika, batika koyemba loyembo ya kala. Koyemba makambo ya terre à terre, kolobela makambo ya buzoba na Bible. Ce sont ceux qui ne se sont pas souillés avec des femmes, car ils sont vierges. Ils suivront l'agneau partout où il va. Ils ont été rachetés d'entre les hommes comme les prémices pour Dieu et pour l'agneau. Et dans leur bouche, il ne s'est pas trouvé de mensonges, car ils sont irrépréhensibles. Na kati na monoko na bango lokuta ezate parce que lokuta ezata ngozwi mwasi ya se obandi ko makambo ya terre à terre ozolo ba lokuta tango zwi sagesse moko terrestre obandi ko makambo wana yeba ke ozolo ba lokuta ozobuka lokuta na kombo na Yesu ozwi sagesse ya terrestre ozwi verset olobi makambo na bino obi makambo ya bokoko obi makambo ya savon makambo ya yaou makambo ya libala makambo eza babiloko wana eza déjà basi osoko kotisi o kongolisi basi nyonso sagesse nyonso ya buzoba otiena mutu mais siko bao bakoyemba katike ya sika eza baoyo bakobala esu basi te oyo touti kotanga na mokanda ya nzambe awa bango pe na Luc 20 bango pe ndenge baza wana bakobala esu basi te bakosimba esu basi te et dans leur bouche il ne s'est pas trouvé de mensonges car ils sont irrépréhensibles. J'ai vu un autre ange qui volait par les milliers du ciel et il y a un évangile éternel. Évangile évangile éternel. Makambo toujours beza makambo évangile éternel. Ça veut dire évangile ngane na ote yango na lingala bo. Yo ote yango na français. Ya ote yango na anglais. Ba ote yango na chinois. Ba ote yango na ba arabe. Au côté yango eza évangile éternel muto compliqué yango azate parce que toujours ba évangile oyo toujours sangisana basité. Tolobela makambo ya batu te, toloba makambo ya yaute, makambo ya libala te, toloba makambo ya likolo. Toloba makambo ya bonzambe, makambo ya bonganga, po makambo ya likolo nde ezalaka éternel, makambo ya se eza passager. O nyonso ezosalema na se ya moi eza passager, diabolique, mondaine.
J'ai vu un autre ange qui volait par les milliers du ciel et a un évangile éternel pour l'annoncer aux habitants de la terre et à toutes les nations, à toutes les tribus, à toutes les langues et à tous les peuples. En disant d'une voix forte, craignez Dieu. Tobanga nzambe, tobanga nzambe, tobanga nzambe, tobanga nzambe, craignez nzambe, tobanga nzambe. Nzamba zama kama bayaute, nzamba zama kama mabala te, kama misala te, nzamba zama kama mususu ya royaume, bokonzi. Tous allons pouvoir premièrement. Nzamba sala ki mutu na image na ye na Genèse 1 verset 26 à 27 pour azala na pouvoir nano ya koyeba ko dominer, to dominer le côté, to dominer le côté. Bakande ezo dominer, mutema mabe ezo dominer, moyibi ezo dominer, likuni ezo dominer, babiloko mabe ezo dominer biso. Mais siko bokonzi wana nano tozwi te, mais tozozwa kaka lo banzambe to memango kaka na makambo ya maisware, makambo ya pamba pamba ya pumbulu pumbulu. Ba blague na lo banzambe to banga nzambe. En disant d'une fois forte, craignez Dieu et donnez-lui gloire, car l'heure de son jugement est venue, et adorez-lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et les sources d'eau. Ça me dit ça là-bas, maï nini, on a épé ça tout le temps, maï ça destin moutou. Proverbe 20, verset 5 à 6. Il y a ça là destin moukou na moukou. Balinga, to banga ye, to banga ye, to banga ye, to banga nzambe. Pourquoi yozo banga mpuku? Ozo banga nyao, ozo banga nyoka, ozo banga butu, ozo banga munduki. Ozobanga mutuka, ozobanga moto, ozobanga vélo et tout à ôté. Mais nzambe nde akomi kiwelewele, balinga mi. Nzambe nde akomi zoba. Oh Yesu. Kobanga nzambe zate. Kobanga nzambe premièrement ndeze bandeli ya mayele. Balinga mi. Pourquoi toko kanga motema toko kobanga nzambe? Or soko bangi nzambe esengeli siko parmi ba anjo bakitaki na se batikala komatana ba panda wana te bazonga likolo bazesu basite. Ça veut dire basa campare na biloko abuso bate bate suma te ya terre te. Et nzambe 1 roi 11 verset 4 à 7. Nzambe sunga 1 roi 11 verset 4. Nzambe sunga bao bakoyoka. Na bandata verset 3. Et il eut 700 princesses pour femmes et 300 concubines, et ces femmes détournaient son cœur. Salomon azui ba concubine, azui basi. Balobi basi wana ba détourner motema na ye. Balinga basi musamba on détourner motema ya batu. So uza mobali uzui basi ba o détourner. Ça veut dire so uza mobali, uza na nzambe, uza na bonzambe. Ah na ba mobali ya mandefu te. Mutu nyoso azana kubanga nzambe, mutu nyoso azana posa nzambe. So kazana crainte ya nzambe. O afandi na kati ya nkembo ya nzambe, o alingi nzambe mingi. Asa mobali. O azui ba destin na yo, o sa la destin ya mobali. Mais ce que vous avez mobali, vous en souffle, boyebi. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit, le souffle tout puissant qui donne l'intelligence. L'homme là, ils ont ma belle, ils ont ma pataloté. L'homme, ce n'est que nous dois en souffle. Pourquoi ils en souffle, pour ils ont l'intelligence. Oh, Barobi, les décès dans le cœur de l'homme sont des eaux profondes. L'homme intelligent, c'est y épuiser. Si vous avez l'intelligence, vous avez la souffle, vous avez le destin. Dieu a mobali. Ah, Zambi, na koka makamboyo. Na koka makamboyo. Na usala makamboyo. Ukiweza kubeba pona kuzanga koyoka mukili oyo. Makamate ese kangami miso ese kufi. Batu basi bakomi ba aveugle. Nyoka zipiki bango miso abomi bango intelligence. Les dieux de ces siècles aveuglent l'intelligence. Ah, tout fungula bino intelligence. Tout fungula bino mayele. Pwebo iba makambo mbinguni. Tout chika koswana, tout chika kubunda. Il eut 700 princesses pour femmes et 300 concubines, et ces femmes détourneraient son cœur. À l'époque de sa vieillesse, à l'époque de la vieillesse de Salomon, ces femmes inclinerait son cœur vers d'autres dieux.
et son cœur ne fut pas tout entier à l'Éternel, son Dieu, comme l'avait été le cœur de David, son père. Salomon. Bana basi wana ebelebele azwaki badetourne motema na ye bakomisi epai ya banzambe ya baétranger yango moi mutu kuna nzambe ya bapaya mpo ya nini ebele ya basi ebele ya basagesse ya lokuta ya masonge kote souffle eza te yango moni eloba église eza ya kopola église eza ya kobeba bandimi oyo bazoya na église baza ya kopola bango moko kaka nde bamiyibi na mbongo ya leta bango moko kaka nde baza kotungisa milimo ya bato bayoka bien te mboka ezobeba bango moko bazoya na église bango moko bazokende na boîte bango moko bazokende na ministère na fonction publique bazovoyager lokuta na monoko alobi lokuta kwa nganga lokuta kwa nganga epuis bamoni yango normal mpona nini motema na bango nyonso ese baluki bazobanga esu nzambe te crainte ya nzambe eza te. Ecclésiaste 7 verset 26. Ecclésiaste 7 verset 26. Elobi nini tanga pe bible na yo 26 elobi bon. Et j'ai trouvé plus amer que la mort la femme dont le cœur est un piège. Et j'ai trouvé plus amer que la mort la femme dont le cœur est un piège. Et un filet et dont les mains sont des liens. Celui qui est agréable à Dieu lui échappe, mais le pécheur est prise par elle. Le pécheur est prise par elle. Motema ya mwasi oeza bololo koleka liwa. J'ai trouvé amer que la mort. Mwasi aza bololo koleka liwa. Mieux vaut liwa que mwasi. Ezangaite. Ecclésiaste 7 verset 26. Yango moni balobi moto aza mayele aza sage akoéchapper na maboko na ye. Mais moto aza zoba akozwa mana filet na ye. Akokanga na filet. Et ok okufa okeli felo. L'esprit ya nzambe eza kati na yo te. Et kotikala kozala te. Oza sans esprit. Dieu est esprit. Et les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Pas en chair. La chair ne sert de rien. Zamba pambola, ba comprendre, ba ko salela, ba umela. Na kombo na Yesu Kristo.